Balongwe po bingana champion de toza ba ko l'équipe nationale bison d'équipe nationale wana za la dernière carte ya revolver Yaya Bastar yo moko tala la place azali beaucoup de respect pour Naya Myriam Ouet ya Bastar o ya boya buzo ba boya bêtise alongo la pe ya bengana batutu batambindo dora bengana bango et alors lelo basi logo la ba Ariete Kajinga moi si elle vient en René Makonde les grands jogo au moni batuloko la barrière Kajinga azali chroniqueuse abota banana marié aussi oui na René Makonde les grands jogo na PC bambo théâtre donc il faut y ba camarade topé entourage batuloko la ba Blandino Mari bazali ba faux tête ou ba recevoir vraiment ba belle la kana ba faux tête bagage intellectuel. Ozongo pa nako sangana te na ba PD, nako sangana te na ba lesbienne, nako sangana te na ba so ba bota raté. Félicitations Glory Olangi. Vraiment na mona ki vraiment bébé Glory Olangi vraiment aboti. Ozongo pa Glory Olangi vraiment boti bon bébé na biso nzamba zala nao. Trans RDC New. Basi balala. Voilà, merci bien fidèles internautes, vous qui nous suivez partout dans le monde entier à travers votre chaîne Trace RDC News. Un grand plaisir pour moi de savoir encore, vous êtes nombreux de nous suivre. Continuez toujours de vous abonner massivement sur Trace RDC News pour ne rien rater. C'est toujours Alex Ngandou Mwana Moulouba, le Benjamin de la presse, votre serviteur Karanenge Tolobaka. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Grand merci à toi, Benny Balikambi, qui assume la technique de Trace RDC News. Pourquoi pas toi, Paola Schengen, Kilo à Londres. Moi, son Zamba Zouata Okela pendant une année. Encore merci à toi, mon vieux Ange Mwamba, l'ambassadeur tout du monde avec ton œil bloqué. Le patron de Piste 33, Costa Béton. Pourquoi pas à toi, mon vieux Apache Amaoui, tu es là. Je vois encore l'agence MS Express depuis Paris. Je pense déjà à la bataille qui est mission pour comprendre si je peux inviter Oapinazane ou Torobé Tane Masolo. Donc ça sert à rien représenter. Je fais déjà appel à mon invité. Il y a journée à l'élo à qui je dis bonjour René Abir. Voilà, bonjour Alexis Ngandou et puis bonjour Nabatutu Bota Labiso et Paola Schengen qui est à Londres. Moi je suis en Kokela. Merci beaucoup Nabatutu Bolinganga, Papa Patou Mokonza KLM. Veut dire que Bambo Théâtre Nabino René Abiraza. Ba question bien quoi. Voilà René Abiri, actualité zo dominé na internet o apitomoni Mama Blandine Omari aotiko binisa ba voice o babazala ki yena Henriette Kajinga o apibazo tonga Karine Mokonzi. Na biga raté kombo Karine Mokonzi zo bima. Tu peux te dire quoi par là? Bon, nga na katsa ba fero na neloko koloba te ezaka tant stoko pesa moi conseil pour Blandine Omari déjà bandaki déjà mabe. Enregistra déjà Myriam. Aux Hollanda, enregistra déjà Myriam na mlikanisi yake a humilié ya Myriam. Au moment où yo ozali moi salibala, olo s'occuper na ba affaire na yo, ya ndaku na yo, ya santé na yo, ya ba marambu na yo, mais ozo lingaka oya oluka ko sala succès. Awa biso na kat internet babuzobe ala rango ba makambo ebeleza la ya mabe tangu siko charge ko zongela yo pour ero toucher déjà batulora ba ya Myriam ya lokolo toucher René Abir toucher au toucher janvier de toucher parce que wana za la dernière carte ya revolver Yaya Bastar yo moko tala la place azali beaucoup de respect pour Naya Myriam Ouet ya Bastar o ya boya buzo ba boya bêtise alongo la pe ya bengana batutu batambindo dora bengana bango donc c'est à dire que yeli susuna mwana mwasi oyo Ariete Kajinga ba audio na bango le susu yeko bima kaka ye moko la même personne c'est que c'est une personne très dangereuse ba réputation batu ba image ya batu donc batu tout bo solo la kana Blandine Omari bo sala très attention de peur que bo solo li ba marapoye a banda ko memora na ba terrain moko boye oyo e bando sala ka yonde o lobara kaka so tango yozo lobara kaka ke babo ya ko tonga tina chef de l'état na katsa ba makambu o ya ko zo problème ozo comprendre donc pour Blandine Omari abula on dirait ma Congo mobimba on dirait nde ya la yaye donc c'est une orgueilleuse o api ya lobara babilobela musala na ko luka ko tenter batu ko tsa ba vie ya batu en danger. Et alors lelo basi loko la ba Ariete Kajinga
moi si ya vie nanga René Makondele le grand jogo omoni bato lokola Barriette Kajinga azali chroniqueuse abota bana na ye marié aussi oui na René Makondele le grand jogo na PC bambo théâtre donc il faut y ba camarade to pe entourage bato lokola ba Blandino Mari bazali ba faux tête o ba recevoir vraiment ba belela kana ba faux tête mais tala seconde tibwelelo ba bimisi yo femme mariée Karine Mokonza za na ebula Karine Mokonza za na ebula vraiment ana ebula ana echel sikoyo chel nengeni na za moi ça Blandino Mari ye moko pe nanu sans impact sans idéologie azana une instabilité à vie amoureuse Blandino Mari parce que moto abongo vraiment yo femme mariée donc c'est que potongo po kenda ke za etina te voilà une journaliste chroniqueuse a au sala émission na yo OK poto ubalani ozongi king yango potongo pe bokinda ko lukani vraiment bokinda ko lukanini ya lora ba passe temps OK poto osali ba marambu na o esiliba ozongi Kishasa siège à l'institution place ba makambuto ezali skolelo qui parle de Ariette Kaji nanya yebi muta yebi azate et pourtant ozali na carnet na yo d'adresse ndenga ba Kishasa mais tala bozo lingo ya kokota na yango o wapi ba retomber tant muso e ozala ya mabe ya ba dégâts donc pour na respect ya que azana nous premièrement femme mariée et puis deuxièmement azali motema ya les grands jogo o asala fierté ya République démocratique du Congo René Makondele les grands jogo donc veut dire que il faut ozala na système il y a 2 points de mesure voilà. Voilà, merci. On est avec René Abir aujourd'hui là. Appelle les outils au Salema. Ma capture est emboli partout dans le monde entier. Réconciliation. Il y a équipe nationale. Ou Karine Mokonzi. Abtomoni Bapel. Il y a Balekechou. Bazala qui va gérer le show. Bazala qui va belé car on est Bozala équipe nationale. Mais tout le monde absence. Il y a numéro. Il y a yo. Na janvier. Pourquoi absence ouana? Parce que Karine a le qui réconciliation équipe nationale les zonga. Donc Bino Bozobo et encore jusqu'à maintenant ou quoi? Bon, au moins, na minute oyo René Abiri étant cardinal, étant Fachi, étant Macron de la presse océan. Vous comprenez? Voilà. Na rolingati o mikotisa na kati ya ba assemblement ya bato o bazali trop bas. Vous comprenez? Non, mais tant que tous allons ensemble, total a peu ma niveau ba bagage intellectuel. Vous comprenez? Na ko sangana te na ba PD, na ko sangana te na ba lesbienne, na ko sangana te na ba so ba bota raté. Félicitations, Glorio Langi. Vraiment, na monaki vraiment bébé Glorio Langi vraiment aboti. Vous comprenez? Glorio Langi vraiment boti. Bon, bébé nabiso Nzamba Zalanao. Ya ebele Nzamba Zalanao, Nzamba protégé yo. Na ebi ke bando ki ba ko fongolela mwana wana misu. Ba ko luka ba ya batake na ndenga butu. Po Glorio Langi lokola perdaki mwana liboso bazolinga suba perdre su mwana mibale. Mwana babaki zaki baje zaki mise en scène. Te Glorio Langi abota kasali mama mabota. Donc Glorio Langi abota kazali mama mabota ye wana aboti. Apesi mwana na epé donc vraiment bébé na biso vraiment bambote trop ba bisu na ebele bandoki to ba koluka baloka mwana ya Glorio Langi René Abiri ye moko s'en charger na bango. Ngamona s'en charger na bango. Donc pona koloba omoni ya mwana la féliciter makasi omoni mama Sylvie Mampata azama mosali na Nzambe ya solo o wapi omoni likita wana ndenge zalaka ndenge sanganaka yalaki na ba objectif moko pona ko humilier ba artiste. Vous comprenez? Mais tangu mama Sylvie Mampata atali abeleli Nzamba beleli nkolo tala likita ya batu moko boye ba respecta lisu basali ya Nzambe te. Biso nyonso tu na kati Nzamba frappé mbala mo batu bakabwani. Parce que tangu bozo luka siko bozongana ndeti nga René Abiri yanga nini na kotika la toujours na position nanga et na ozonga te bango soki ba wana kuteza ki pour équipe nationale les andenga na janvier. Parce que tout le monde a balé que tu vas ça wana ba Joël Chaud Demo Karim Mokonza ça déjà wana ça la analyse bango tout herba panzani herba panzani zela te herba panzani ba longwe po bingana janvier nde toza ba ko l'équipe nationale biso nde équipe nationale
Pour ngana janvier to tigale ka biso mi balé to solo la ka ngana janvier to sala ba émission ka ngana janvier ba vidéo ka ngana janvier. Mais déjà mona en dehors ngana janvier il y a eu deux personnes moko boy entre bango na bango bakutani. Mais attends okutana te na mona Karine Mokonza race des hypocrites. Race des hypocrites. Bazali ba race des hypocrites. Yango moni muto atambola na hypocrisie kendaka liboso te. Soko tali be banda tawana tina lelo. Bake wapi? Bakomi wapi? Basuki wapi? Karine wana na poto fiancé à Félix Tigre. Mais yo ngana biso yo moko boule kaka te. Banda makambo bandaki. Bake wapi? Bakomi wapi? Basuki wapi? Po mona keno ba avancer te ba progresser te lorote ba sali bana fanya erreur moya grave. So moni ba oluka ba zonga na wana bongo ezali ndepo ba zongisa kindoki ba zongisa ba makambo mabe qui les bien ba vérité ko bima ebele tozaka awa tozaka ka komona ba vérité ko bima ebele. Donc concernant ce sujet là vraiment René Abiri vraiment adresse ne vraiment ba bossa et puis na charger déjà adresse ba oluka ngate o ko meka ko benga na bango tout veut dire que aye ba ke na s'en charger na. Mais hôtel a payé question mon relinga na mon message me kotsa ba bisinga René Abiri na janvier bazobo ya kozonga parce que boliaka biloko Karine Mokonza tiara ba règle ni na kati yango ba kanda nezo kimisa bino na réconciliation wana batu o bazongi nde bato baliaka ba règle songa na janvier tozongi te po toliaka ba biso toliaka na biso ba règle te. Ah mais bino banda olia na ndako Karine Mokonza ke bolia pe ba règle wana ba e oyo balia ba règle nde bangwana nde babendani bazongani ngala janvier loka tolia na biso règle te toza na biso bo maboko pembe ba o bazongani ce sont des gens o bayebi affaire Abiri wana famille na we ba luka réconciliation ebi papa singa famille bende na mekata na radio famille ngo ya tata nini ya mama nini famille internet te internet mutu na mutu pala na tata na ye muna mutu pala na noko na ye na koko na ye te mama na bino Karine obenga bino bozonga bana na banda na internet avant ye mutapambola bino te lorote tozongisa ba photo nde bofuka mana janvier tshela wana ezalaka inspiration na nga idée na nga na pesaki yango par rapport ya ndenge tolingaki to tombola autorité morale mais erreur na yo ofanda na tali angle ya contrôle age bana fanya erreur moya grave. C'était René Abiri tokomi na suka les gens peuvent retenir quoi donc yo oboyi réconciliation wana ya équipe nationale c'est ça. Na kolongolaka jamais makolo nanga pona kende kofanda to pe kokutana na rasa batu moko boye oyoyo bazo respecter même nature te na ko sala ngote na ko pesa bango chance wana te. Et alors batu tout bolinga nga René Abiri étant que cardinal océan molobeli na bino l'homme des 12 pentacles vous comprenez René Abiri le cardinal voilà bozalaka toujours ferme toujours mobile, René Abiri toujours esprit. Monsieur Taba faible homme, moi mobile soit quel soit qui n'a pas la mort. Moi bala zonga souci maté mais so mon bala comme tala soit zonga souci makeba o tika la libanga mungwa. Ponde bazawana. Donc au moment ko kutana wana ya ko kutana yake o ya bosana ke loko moko monde balobaka pourquoi zonga likola biloko osani akufa likola biloko osonga pourquoi kufa likola biloko ozongela donc ça dire que yango moni bango nde bazawana baza lokola bampuku kala te bazokufa pona biloko ozongela biloko koboma bango nde yangwana sono na oboma bango ke biloko ozongela ti. Voilà René Abiri on est à la fin émission la biso ba dédicace non na batu balingaro et puis numéro de contact na batu tout bol ko contacter. Voilà plus 243 82 030 88 80 soko bengi Ozui René Abiri Mobimba avec impact na idéologie. Merci à trop Nabino Tour Bolandi, Paola Schengen Kilo à Londres. Donc papa Patou, mon konzaka LM na kati à Paris wana. Donc ya roloba trop ezati René Abiri azana bino toujours et toujours. Merci. Voilà, merci à toi René Abiri et Zalaki Bongo. L'isolo entre René Abiri ou Apiba actualité zo circulation ya équipe nationale. Boyo qui point de vie à René Abiri, je vous assure. Torozo Labino P janvier par repère sa point de vie. On est lobby René Abiri lobby janvier ou Tate. Un grand merci à toi Béni Balikambi qui assume la technique de Trace RDC News. Merci à toi mon vieux Dadi Akouza grande puissance. Yannick Ayeng en direct de Belgique qui nous suit international avec Glodingonda depuis Dijon. Merci à toi encore l'homme qu'on appelle Aristote Kabassé le décourage à toi mon vieux Maître Chiko Sengo Chima, Patrick Alala depuis Canada. Moufinuku Yapoto pourquoi pas
Trésor Yakuza, donc Boza Telme Belé, Aristote Luamba, mon partenaire privé, Jojo Acheng Awada, mon général Amos Mifilo King, Mystère Temple, Nancy Dumba Yaya de Yaya, donc Bozala toujours branché. N'oubliez pas de vous abonner encore massivement sur Trace RDC News et de partager nos vidéos. Quant à moi, je vous retrouve à la prochaine. Ciao. Trace RDC News. Basi Balala. Let's bad.